Oui, bandeko balandi to comme moi puis esengeze anga komona bino ndenge to mesala ko kutana to la kaka bino to yebisaka pe bino système liste likola lisu biso na bino ezala contrat to signa to ko solaka pour intérêt nini intérêt ya mboka biso nyonso to landi na bokebi nyonso image oyo koleka kuna na Congo central ya mutakalisation ya vice gouverneur. Bota la vidéo wana bien. Eza nani baza na problème. Ezali vice gouverneur na gouverneur à tout bat. Il faut tanga komona ye. Pour azo bata mana sima ya Mimi à tout. Gouverneur titulaire Congo central yenda za sima ya Mimi. Na dossier ba chinois wana oyebi misike bala sa mutakalisation ya vice gouverneur ça nango déjà. Biso les ensembles lissu quoi lissu. Biso ça journalisme ya flatterie. To le biboya mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Tozo senga démission dans l'immédiat ya gouverneur Congo central. Na ye na Redok ya Matadi. Bolanda bien. Redok ya Matadi, gouverneur titulaire à tout, vice gouverneur Biro Mobimba, oyo dirige gouvernorat balongwa. Soki balongwe te au moins espoir pour Mugimbangu. La plupart ya bateau ba traya ba Congo, ba traya Congo central bazawa. O bazawa via zali. Ndeko atu. Biso ba ne Congo to le biboye. Avant que est la trop tard. Ya retika lettre de démission na ministère intérieur. Ça mbangu tinya conseil juridique na yo. Parce que trop c'est trop. Yo bana ko lela awa. Jacques ba moyen. A osala ba kata. Ozolela na monoko mboka wa. Bande ko bosu nga ba journaliste. Yo moko ozu place titulaire tela makamosale moninga biso to ko loba to ko tika te za mboka na biso Congo bakoko ya ba mfati ba ko ya ba buzo na bango na te ya ki basi na mibali na makamba leta yo zo mboka oti ya so bozo ba ki chéri na bino boke na kuna manda kuna bino boye na otuna musala na gestion à l'état tela buzo ba boko bimisa na ba excellence mususu tela makambo ko mona et puis ozo ba dini ya ko bimela na télévision excellence oza excellence ndenge nini. Bon, on rappelle cette unité. Bande ko balandi ato comme moi bito la kakabino de bisaka bino ndeko nyosu congolais o bazana makama malamu makanisa malamu pona ba congolais ba se retrouver biso to comme moi bito ko chai maboko ata oza wapi to kolanda ndenge te betaka masula ndeko na biso boni banseka to yoka kite le la katanga ekola masanga ekomi combien fufu ekomi na combien semule ekomi na combien tanenge mati so to yoka ndeko boni banseka wana le to ngato sala boy to tsaka ba de ko maboko si que tu as un témoignage où le bac à temple et d'orteil cabé bon tu reçois la plate pour comprendre nan to le mbamukolo mwalelo bon là ba témoignage où est koloba yango moko bon soki au monde nga ndako oyo ya pambate cela veut dire quoi papa na nga a souffert pendant 5 ans maladie ezalaki mino bake ba longola mino babila mino to kena ba instance belé boti moi était aussi la rate to continuer boti na hôpital même jusqu'à tozaki na Équateur na territoire na chose précisément na Bomongo ba ça là qui biso transfert pour tout le monde to comme na hôpital général ou son na Kinshasa a ba ta la na ba radiographie ba ta eloko neza na kati peut-être ba supposer ki ba nerf peut-être ce qui nini to yebite ne ba no supposer ta to komba to koto na ba scannage na juste Chevalier to komi na Saint-Joseph to sali pe na nini na ba chinois kuna na ndil mais raison ba opesa biso donc ça est l'autre qui si ba pesa ce qui maîtriser muke après rechit ce que ça le muke rechit pendant 3 mois de ça déjà na Kinshasa mais lelo o le 26 otozana ngo ya mois ya août yango ba ko yebisa ce que non to koma na croisement kabambali na Bokassa en face de la station de docteur Morazana traitava d'une façon traditionnelle. Papa yebisa biso nanu. Papa abandai koyoka ndenge nini poboko mati awa. Bon. Ezaki na ta moko boye au moins ndo kanga makanga munoko ndo kanga ndo munoko bana yete. Soki bilo oli avali ya liboso il faut à souffrir. Aller la botima mise bima même. Tout ça qui ba examen na radio ba misaki maki sinusite frontal. Sikoyo
loba lokola botamboli bouti kuna na mboka boyeti awa na kini botamboli pe ndenge bolobi yebisa biso nanu eloko nini ekomeli bino awa na place oyo oza awa mpo namoni papa avandi pembeni na yo yo mpe namoni elongi na yo yebisa biso nanu nini elekani awa. Bon lita tokomi awa papa azalaki ti akokangamakanga munoko kaka evanda ye te ma moke kaka azokangamakanga mais le temps bapesi ye kisi kaka moke basali bakisi première séance deuxième séance après cela basengi topesa ye biscuit alia tandis que biscuit wana abandaki koliaka na ye babiscuit te babiloko makasi wana anoliaka na ye même pas mais ntango azwi biscuit atie na monoko me ta na observe na ta ndenge akangamaka me anamoni akangami te alende quand même biscuit esili kimia quand même totalaka kaka nano ndenge azali ndeko oyebi ke mokili mobimba bazolanda yo kin monde mpe bazolanda yo siko ndenge alie biscuit wana yebisa biso eza baaventure to eza mambo solo. Bon eza baaventure te nga na moni aliaka yango te mais ale yango nazomona leta ale ba sisi po liboso akolia na posa mais aosisa ata mbili moko te mais oka le yango esili cela veut dire c'est ya baaventure te. Oui papa tomoni yo awa et pas docteur Kabe ovandi na moni oza na kimia yebisa biso nini ememaki yo awa po touti koyoka makambo oyo ndeko alobi awa yebisa biso nano eza ndenge nini. Merci tata. Nabeli il y a longtemps, pendant 5 ans. Ali agate nazako souffrir parce que yo visite mino en désordre na li agasu malamu te. Yango wana bamaminga yawa maminga ayeko mwana mwa pema muke. Tubandile ko bandalero wana yo zoma pema muke. Na lena ma biscuit esa kwa mwa koto. Yebisa biso siko ndenge ozalaki na ndenge ozoyoka sikoyo papa yebisa biso eza ndenge nini différence ezali obiki to oza nanu kaka ndenge ozalaki. Différence ezali ozala kwa liboso nazalaki kozala serré sikoyo mwa élasticité kote siko po eloko wana po oyoka bongo papa yebisa biso esali mbambula boni bamikolo boni oyo eza awe pa docteur Kabe. Kaka na koti lelo lelo asalisi ngai asimbi ngai mwa changement ekoti. Papa est-ce que eza baaventure te papa est-ce que oyebi ke mokili bazotala yo ndenge ozoloba mutu mosusu akozala na maladi oyo oza nango ekozala mpe lokuta ozokosa yebisa biso est-ce que eza ya solo lelo kaka basimbi yo olie biscuit to mpe eza masolo eza bahistoire bazobetela biso awa. Bon mokili ezali ndenge wana ezali histoire tokoloba yango nsima ya mikolo kasi na sikoyo na ino ndenge na moni yoka volibite ndenge nazala koloba liboso nazalaki boye te sikoyo nakomi koloba elingi koloba eloko nini il y a quelque chose qui a changé. Moi je suis malade alors hépatite B eliaki nga vraiment nzoto esalaki nga vraiment mabe jusqu'au niveau que nakomaki kobanga ye ke emema ngai na liwa alors bayaki kolakisa nga docteur Kabe quand je suis venu et puis docteur Kabe apesi nga bakisi natunaki ye mpo nga naza moto atembe natuni ye vraiment est-ce que docteur soki nameli bakisi na yo nakozwa lobiko et puis assuraki ngai donc au moment où nous parlons en tout cas nzoto eza très bien namelaki bakisi en tout cas je vous confirme que nabiki eza miracle venant de lui parce que bakisi na ye ntango nameli et puis nayo oyoka vraiment très bien nazongi vraiment très bien hépatite B esili et puis nazali na problème moko la foi et na foi wana kaka na hépatite B ensemble mais ntango nazongi na hôpital nake na hôpital basali nga bateste biloko nyonso bayebisi nga en tout cas santé eza très bien par rapport ya ndenge nayaki. Bon nayaki apo nazali na problème ya santé nanga hernie ya kati appendicite rhumatisme litoyo ndambisa bapi mais vraiment kisi na meli vraiment en tout cas na sibi ba douleur fort mais maintenant ça va santé bandi ozonga nazo évoluer toujours na bakisi
Papa, toza na posa ya précision pour awa toza et pas docteur Kabé. Yebisa biso. Est-ce que papa si on bon moté pour le bamakambo zo loba parce que yeba yango bien papa mokili mobimba ezolanda yo bana king bazolanda yo na makambo zo loba ekoko sunga bate belé. Loba na nous bien papa. Est-ce que makambo zo loba eza ya solo to ba kozo kosa to boyoka ni pena docteur Kabé pour ya loba makambo. On a zolo la vérité. On a na tembe. Ayet. Amoni. J'aime pas beaucoup pour pour na loba. Ngamo na zombe na bakisa. Ngamo zo dimoni pour la santé na ngai. Eza bo solo. Solo to tangi tembe mais respectez ga ba rendez-vous. Bakisi. O mona tu eza normal. Merci bandeko balandi ato comme moi puis bonde ezalaka. Bolandi bino moko te. Ba mama, ba hépatite B, ba hernie discale, nyonso bandeko na pesa témoignage wana. Bolanda sko ye moko docteur Kabé me continue moi mituna mi balemi sato. Makambango le kaka ndenge nini. Ndenge nini ya détectable maladie wana. Et puis aso za ngo ndenge nini. Temple du roi Salomon Mbote. C'est le temple du roi Salomon Zamba Salomon. Zamba nangu ye. Bonne santé. Aux maisons ezaki toko sans problème kaka moto ndena sana mesana nango. Tout ce qu'on a débat témoignage nyonso biso mi balé. To ça va analyse na to ko mona ndenge ba ego défilé wana. Tant yo sala kana ba bilo sala ko. Ndeni o détecteur que mutu azana maladie boy, mutu azana maladie boy. Merci ndeko. Naibisaka yo naza généraliste professionnel en médecine naturelle. Malgré toyebisaka bandeko yanga ba patient ou bien ba patiente bo sala ba examen bitika mosusu sijeleze nayebi kenza mo kosala kasi pona ba appareil na biso kala mingi te ekoma oyo na mboka oyanga ekozala toyebisaka bango kende osalisa examen oyoki résultat ya mwana mobali oyo azalaki na problème ya hépatite B. Papa, ils ont un virus comme VH. Hépatite B, ils ont un virus. Ils ont une maladie. La maladie incurable en général, sauf la mort. Pour naïbi que mokili eza ya nzambe. Na benga kabinote ya ilanga na ebe mda kostika sayango et kozala message à lukuta. Combien de témoignages oy depuis tobande bas émissions ngana bino musala oyo ngai nayebisa bino un jour na vie selon ndenge toyebisaka bandeko yanga maladie incurable en général pour la kondima que eza ya solo il faut témoignage ezala soki ezate eza lukuta ndeko wana malgré aza politicien taraka bayaka ka bongo au monde ala takile net malgré na mosaïque cheya alobi maison bakanga na elongo malgré na politicien na ko dénoncer message na kombo ya nzambe taraka libom zamba nangu ye temple du roi Salomon Zamba Salongolo bande ko Irlande mama du Congo beta bana mi bale fimu shikota ache mu ko ale shikoteye mama Véronique tweet nazana posa shikota shikote ache mu ko ale ashikoteye bana mi bale bozo fimu shikota fimbu système mi koleta shikota fimbu parce côté yo comme système pondaise biloko ngo lobaka ezaka ba réalité mais nani oyo ça soit déjà fimbu shikota na yo a témoigner awa to aloba aza témoin babenga ni aza témoin oculaire akotambusa sango na ngapi na kina ba docteur Kabé eloko na zo awa aleka awa te parce que ba témoignage awa to tson peu à part nan aussi atambula na témoignage na yo kino na zo fimbu shikota da bakoma ko def sanga donc ngai moi ça mo kima na mbetu to bakoma ko def sanga basa batu mususu e te eloko na ko yebiso longola lilobo wana ya basi abatu mususu wana longola lilobo ya basi abatu mususu wana mobalo jijeku o ma fimbu shikota eleki mingi kasi ba ko def ça moto mais ce que va def si yo oyebi que combien de personnes oyo basi ba bota bana oyo belebele mwana sa ko memo ko me yango na yango lisusu mais pas que je me arrête na mboka yangai
eza teke olongolo oyo ina ndako tende ko mina paka juma wan bako defa yo bitumba na bandaka nango ya na parti ya ndako na ndako na kobandana banani ezabino ba témoignage ezabino moko bomona ka yango DJ Kuku na boye ba sondage ndeko oyebi ke maison eza secret to kote ko bateke DJ Kuku ye pena fiwa na kangi yango oyebi musala wana ndenge ezali ndeko bana oyo mana mibali o bazo shikota fimbo bayebi ndenge bazo shikote bawe bayebi yango bon système moko abenganga temple du roi Salomon ndeko nazo lala na mbeto te bakomi ko tandela nga tapi na komi lokona musulman na ndako oyo yangai mwana mobali wana bo piqué ye nanu premièrement tonga kitisa mwana mobali wana moto na mboko oyo ya Irlande et puis bande ko pelis oyo na États-Unis ndeko mele merci ndeko ngai c'est le temple du roi Salomon zamba nangu ye mwana mobali oyo pelis na États-Unis ayebisinga ibo ye temple du roi Salomon ndeko na boko tanga kombo na yo e ko zera référence ya bande ko ya yo na boyi yangu alobi boye maison eloko salenga ya okolalisanga na paka jomo ya États-Unis ndeko na yebisa kaba yo mwasaki membe tokomi na se nasara nini na yebisa keba bande ko saki na pesi yo fimbu shikot keba na ndeko na bino ya mwasi azande ko limbisa ye izataka opese mokongo na shikote yo ete kande te shikote me yebande na ko shikote. Ok, bon c'est système pondese ya pondese même bi bota soko shikote leke nine ko sala mais za bi bota limbisa bande ko ya bino nazo limbisa nazo senga bo limbisa na bana ibalo bazo système shikota fimbu limbisa ndeko na yo soka ko déjà na système pondage limbisa ya na tandi tapi na sena limbisa ya en tant que grand maître na yo. Ok, donc là bon témoignage hépatite B. Hépatite B. Oui. Hépatite B, ezaka typhoïde, ezaka malaria, ezaka tuberculose, ezaka ni juste mais expliquer eza virus, cela veut dire makila eza infecté. Et comme makala niveau ya ko attaquer ba poumon. Ce que comme niveau ya ba poumon evimbaka et puis comme moto bande e bande ko tangisa makila et puis e bande ko tangisa mai et puis on libumu ya moto ko vimba bande ko ya hépatite bakufaka mingi na libumu ya ko vimba. Ko lekana moto avait H. A libumu boye et puis maboke tikane mike. Malade oyo traitement curatif. Ezate calme. Traitement yango eza place nini? Pas docteur kabe yango azaka place nini so ba joyer. Ba joyer la singa atambola na bakisi na mutuka to azina bureau place ndeko na tambola na kisi na mutuka tendeko. Omone bako tambo sekesi na mutuka za lokuta. Toza na commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 croisement Bokassa en diagonale de la station Total. Natambolaka na ba produit na mutuka te ndeko nanga. Est-ce que na ko traiter mutu boni? Mais traitement il faudrait que vous allez nano assis. Donc on ndeto autre que sabanga na oyanga. Dieku. Place oyo référence à maison auto traiter ka bato. Et ça na Kabamba de la notre de nos messages. Tozana commune de Kinshasa sur l'avenue Kabamba numéro 59 en diagonale de la station Total. Et puis na Brazzaville, Tozana commune de Poto sur rue Dispensaire numéro 92 référence Ponte Hollandaise. Yaka Chamusapi. Bande ya Irlande na yebisaka batu boye
ochetebe chamusapi maladie andek soki moto aza envoûté sikoyo envoûtement na kindoki comme yo totaka maladie nyonso oyo eza bongo moto aza envoûté na Congo eza biloko ezaka pa bato ka moto oyo donc soki atemiki abuka kwei temozana maladie andeke te envoûtement na bakindoki soki balobi baya pa temple est ce que bakozwa mpe guérison eloko na koyebisa na si na répondre liwa eza likambo ya nzambe honnête envoûtement eza makambo moko ya mike ndeko eza biloko moko ya kutu nalobelaka yango biloko na si nalekisa nalobelaka lisusu pete nalobelaka bamaladi oyo ke eloko ezokamwisanga ndeko dijeki okuti moto aza na maladi songolo paka epuis nazwaki un jour ndeko na nga moko ayaki na Luxembourg ayebisinga maison ndeko basali mwasi na nga examen tout aza na problème abotaka te mais eza problème spirituel te yo est-ce que normalement ndeko basali mutu examen général bazwi na maladie mutu est-ce que bazwi maladie te est-ce que eza normal examen soki basali ezaka po ke et résultat ezalaki bazwaki maladie mais oyo bazwaki eloko te mais obelaka kaka eza problème spirituel mais baki spirituel naturel ezali yango nde nayebisaka bato na nga bandeko ya ngai oyo ya mokili oyo ya nzambe oyo tokutaki mokili tokotika yango me lelo te o temple ndeko nakotika yango bongo te na sansi moko ya mabe ya te ndeko mais sansi ya nzambe mokili eza ya nzambe temple du roi Salomon Zambas Chamusapin hernie discale et sali plus de 10 ans à se retrouver tata oyo azalaki na problème eteli ya sinusite frontale et puis na problème eteli ya mino boyoki ndenge apesi te na mwana oyo aye alobi ke te ezolekela nga papa na nga nano alie biscuit pété ça fait 5 ans eloko ya makasi aliaka te ezalaki soki ayoki nzala botuti biloko allez bopesa komi komela est-ce que vie moto azaka bongo Chamusapin temple Chamusapin bandeko ya prostate tout type de cancer tout type de tuberculose osseuse bosukisa ngai alakisi maloba hernie discale bosukisa ngai ndeko alakisi maloba bamaladi mosusu tala makasi ndeko affrontement bamaladi mosusu otangaka wana bakombo nango yo moko evataka yango te existaka ndeko ezo existe ti lelo ndeko ezali nalobi ke omoni ti koza mpe lisusu na oyo mpe lisusu eleki mpe lisusu oyo ngai nauti kotangela yo ok bandeko tu bangi base retrouve sikoyo pesa bango message moko ya makasi message de la force eza message ya sensibilisation zala na tembe bandeko ya insuffisance rénale kangisanga minute alekisi munoko nano se retrouve na dialyse te kangisa ngai nano balobata bolandalanda boyoki mpe lisusu ti lelo d'ici 2020 etikali mbula bone ndeko etikali combien de mois ngai na bino d'ici 2020 etikali le 30 non oui le 30 etikali combien de mois 3 mois po tokisa ngai na bino combien des années 3 ans hein affrontement ozana munoko ngai na mpe na banzete ndeko yaka na maladi ale na etunaka ndeko na bino moko na Egypte ndeko est-ce que oyebi eloko oyo Moïse Mosa merci ndeko merci Nzambe Nzambe na ngai c'est le temple du roi Salomon Zamba salongo na tuni ndeko na bino moko na Belgique na nani na Egypte atuni ngai ndeko est-ce que makambo no baka wana eza ba humour te oh ndeko nalobi ceinture ya suka ndeji jeki nabeka ko bango tapis rouge ke batango zo tambo na tapis rouge eza makila ndeko nde bana wena ndapesa kombo yango wana mais ba s'affronter na maison pour bayeba ke eza efficace ou bien eza efficacité efficacité na biso eza ba témoignage au bon ka ba résultat o ya biso ko la kisake non maison aza capable pour na guérir ba maladie incurable sauf la mort. Ok, boni vesti mango vidéo ngodo. Oh maybe oh very kitoko oh aza bien 95 ans. Et puis ndeko na ngai
na répondaki ndeko na bino na Égypte nayebisaki bino boye bandeko ya Égypte est-ce que boyebi eloko oyo Moïse akatisaki bana ya Israélien na mai na mer rouge c'est tabriti roi Salomon zambe nango ye ndeko zala makasi ero ezaka nazaka affrontement oza makasi na tuni ye boye est-ce que oyebi eloko oyo bakatisaki bana ya Israélien na mer rouge ezalaki ni bende ezalaki nini ezalaki baton nzete oh c'est ça yango nde naza affronté bino na lelo est-ce que affrontement kana bileza nini nazolobela kaka nze libende te bongo na milimo mabe ndenge oza bamvutima bakindeko to esasa kuna banzete eza nzete ndeko natuni yo ke est-ce que lelo yeba ngo lelo la puissance c'est la parole soki va oyo ebimi ndenge ebimi bongo ezokende na force oyo nazoloba nde kosalama na nkombo ya Nzambe ok pe et puis natuni mpe lisusu orépondre nga eloko Moïse abanda kotambola ezalaki nini nzete oh azalaki na libende moko lokola porte ya badije kiko onini te epa na bino magazine tokomi wapi siège mur de lamentation ezalaki nzete na nkombo ya Nzambe maye ekabuni bongo ale bato baleka na nkombo ya Nzambe yango nde nazobisa bato na nkombo ya Nzambe maladi ezosila zala na tembe keleke osoza marabu sokozobelele eza neutralisé zala makasi bandeko nyonso balingi bazwa temple ya Salomo oyo bazi na poto bazi na Amérique bazi na bakongo Brazzaville bazi na bafrisi bakoki kozwa bino wapi so balingi bakutana balingi bazwa guérison na zela temple. Merci bandeko ya Brazza, ça fait 2 ans bientôt temple vraiment nako descendre dans le terrain pour la Brazzaville en tant que siège et puis na bengaka yango bakdade ya maison bandeko musu basiki bazi na poto bazi na États-Unis bandeko ya États-Unis numéro eza affiché bandeko oyo perso ya Canada na Ottawa Stéphane Nzambe apesa bino makasi nayebisaka bino œuvre ne tombera jamais œuvre d'esprit nalobi boye c'est de œuvre du roi Salomon Nzambe asalongolo tochaka Nzambe liboso biso toza nsima ndeko eza mokili ya Nzambe oyo babotaka te quel que soit VH bomona makambo ebele ba témoignage mosusu boye yango malgré nabi que eza maladie moko politique nalobela quand même 2 fois maladie incurable sauf la mort lokola ba hépatite maladie nalobeli lokola ba diabétique kuna ki pa comprendre le suite ba cardiaque cirrhose des fois et puis gros cœur c'est une maladie incurable et puis bande ko perso itali perso ya bande ko perso c'est n'hésite pas si faut que bongo et ça perso maladie incurable mais au bassin coopération ils ont encore perso kaka maladie incurable cela veut dire au bassin de coopération ils ont eza maladie incurable au lieu que on le qui s'attend boyna boye na lobi que nzele ya mukuse eza temple du roi Salomon bandeko ya fibrome okomona yango na miso sokoza na posa fibrome na miso omona fibrome na miso chamu sape fibrome na miso mona fibrome na miso changa musape okomona oye salaki etondi soli bumu bandeko ya miyom maison la kisimo loba kangisanga na nota bozana tonga te mais soki babotoli yo tonga okotonga nani ndeko ok merci bandeko balandi ya komi wapi boyoki message na tokomi na suka tika te kimi ya Nzambe ezala mabote na bino tokutani lobi